Bonjour bandeko. Bandeko ya basi na mibali. Nabo pese bino mbote ebele. Place bozali. Na place boko landa video oyo. Na ere nyonso bozo landela live oyo. Live oyo nazo salango pamba te. Nazo salango pona kopesa mwa conseil. Pona ko share mwa histoire moko eleka kaka na maxolo nani na ba niveau ya ba réseaux sociaux. Donc la réseaux sociaux ndeloko je m'excuse. Réseaux sociaux eloko moko oyo moto akowanga nango lelo te ke askota kango te. Parce que okoti na Facebook te, oza na WhatsApp. Okoti WhatsApp te, oza na Twitter. Twitter te, oza na Instagram. Donc eza tellement ebele oyo tozo kokuto ko maîtriser ngo te eza vraiment ebele. Ça fait que Facebook est plus utilisé. Ils ont aidé dans ma cambébélé, dans ma communication, dans ma publicité, dans ma misale belé, ils ont aidé ils ont facilité dans ma cambébélé. Donc les grâce à Facebook, ils ont trouvé ma bala, na Facebook, ils ont trouvé ma marché, na Facebook, ma Messenger, ils ont retrouvé ma famille, ma bungisa, ils ont retrouvé ma ami, na bangwakala, donc etc. Donc c'est un peu comme ça. C'est quoi le solo de l'eau ils a histoire moko crime. Ils a histoire à crime, histoire à connexion et ambiente. Donc kokuta na mabe. Donc ndelo ko nazo lingato to partager lelo. Kokuta na mabe parce que tango ozo kutana na mutu na relation, o koyeba jamais que ils a mabe to malamu. Ce qui est moko zu tenter ya observer ba signe ya relation parce que ceux qui ont tali la relation ils se to salaka. On commence qu'à un moment donné olingi mutu moi ça lingi mobile alingi moi c'est au moins à un moment donné beaucoup na ba problème au fandi ka boy ceux qui ont raisonné bien comme na liboso mo ko to kutanaka asalaka boy donc on voit que dans la bendi c'est moko il qui saka vraiment que mutu oyo akozala ya mabe to ya malamu il faut ceux qui ont tiré sur quoi attention ndo yeba. Donc ceux qui ont distrait oyeba te mais so mutu moko za distrait to distrait on comprendre oyeba bien on dit ça la kana batu mususu différence ezaka pe moi mingi entre biso ba noir na ba noir afro en général américain ou bien africain biso tout ndenge moko ezaka moi différent na ba poso mususu surtout mondele ezaka moi différent na ba côté wana po bango bazaka ta mususu soki akutani na yo ka rendez-vous ya liboso amoni eloko asepeli nango te bakataka mbala moko mais biso souvent ezaka nango bongo te biso ezaka souvent soki okutani na moto o suspecté tolobaka ke bon nameka nano peut-être erreur peut-être changer tu vois. Donc ça c'est la façon oyo biso ba médication biso tozwa. Donc c'est un peu ça. Donc to jijaka vraiment te loko o moni nano c'est ko jijango directement. Donc ça c'est la nature, wana eza nature to salaka nango. Donc chaque moto a nature na ye. Donc tondi makabongo parce qu'on est comme ça. Donc on peut pas changer ça. Et puis là comme ça que moto akolanda nano nani live oyo aza nano mbango te po to comme tozambango makasi ya koluka kofinga bato kolobaka ba n'importe quoi avant lo ba pebilo mususu mekana nokolanda moyo histoire ce qui est kosepelisa yo te kosepelisa yo te même so non seulement ça ate ko aider yo te ko aider pe ba mususu. Donc elle passe que ndenge to zaboye na vie moto na moto aza na ndenge atambola aza na ndenge azali aza pe na ndenge ya monelaka makambo biloko ya kojijaka bato wana ya kojijaka bato bongo zoyeba te obandi kojije kofinga eza bien mingi te. Donc nangaki na mentionné loko wana. Voilà histoire eza boy eza histoire ya fille moko comme na Yasmine azalaki fille moko ya 22 ans. Une fille oyo azalaki kitoko makasi na ndenge ya kotala oyo penza ke mobali soki amoni vraiment motema faut bouger parce que azaki non seulement beauté kaka yelongi azaki beauté na ndenge en autre forme même na niveau ya teint ozotala penza te moi si ozomito mais oyo métis to mundo kaya pamba tellement propreté ezaki makasi lokola azaki pe moto ya biloko ya ba live ba Facebook très actif. Donc
fille wana sikoyo Jasmine bakutanaki na Andres ezaki garçon o bakutanaki na ye. Andres azaki garçon oyo azaki déjà azaki un peu âgé, 30 ans, à 30 ans. Andres asilisaki déjà ba classe na ye, il travaillait déjà en tant que sécurité, mais na domaine oyo asilisaki université na ye ezaki na domaine oyo azali kotravaille te. Pour la bamboka oyo ndenge ezalaka Amérique, Europe, bato ebele bazalaka asilisi kutu université, mais azotombe par kosala mosala oyo etali kutu na domaine ya asilisi te. Donc Andres azalaki na ye diplômé universitaire, asilisaki na ye babiloko mosusu ya banini ya ba marketing et puis management, quelque chose comme ça. Maintenant aye kotombe mpona kosala na aéroport na en que sécurité simple. Donc ça fait que na mosala wana mokolo moko etombe ke Jasmine alongwe na ville azalaki na ville ya nani ya Floride, azoke na New York continue ba étude na ye. Na kokende wana ba ekutana na Andres na nini na aéroport. Kana ezaka bosilisi bofandi na bino ofandi ozela mutu aya koluka yo aza koluka moyen ndini akozwa transport mafandi sikoyo na restaurant azela nanu mwa ata moko boye aluka nini ya kokende kosarande esika akolinga kozalela. Andres pa ayaki wana azwaki mwa pose na ye, Andres azwi pose na ye ndenge nini ezalaka ozosala mosala bapesi mwa opose na ye ya ine tokende kolia nde aye kokutana na Jasmine. Bakomi afandi na ye wana monika fie moko bafandi ye moko banini asapproche apesi moto ndenge nini on bien basoli na bango wana ndatini komo na yo nani okomo na ngai Jasmine o ngai Andres basali connaissance. Ça tombe aussi atuni uti wapi ona uti boye bongo original na yo wapi ona za mutu ya bapara na nga ba nani ba Dominicaine, République Dominicaine. Yepe Andres albi o ngape na za mutu akuna za mutu akuna ça fait longtemps, oui ça fait longtemps. O musufi o ngana botami na ngao oh ya so na basololi basali connaissance. Donc na kosala connaissance wana Jasmine aza mopaya aye na mboka mopaya ibi mutu te sikoyo Andres afandaka na ye kuna afandaka na New York asalaka na ye aza na ndako na ye ya kondo ne ba appartement bato bengaka yango bakoto ba kondo ya sika wana aza na mwa appartement na ye et puis aza na motuka na mosala donc azalaki posa azalaki na tout ose que mobali vraiment azalaka nango soki yango aza prêt quoi mobali responsable donc azalaki nango azalaki na nyonso qu'il faut nde sikoyo bandeko basali mwa connaissance bapesi azwi numéro et puis bapesi numéro oyo akei après Andres aye kobenga abengi apesi rendez-vous na Jasmine bakutana baye kokutana apesi rendez-vous bakei na restaurant moko Alix ezalaki kitoko bakomi kuna balie Jasmine asepeli makasi bakangi ba photo tout ça là bandi koposte na Facebook tout ça là parce que eloko moko faut na mentionner ça que jeune fille oyo ya 22 ans Jasmine azaki actif makasi donc aza baja ya bato mususu bomona kawana donc geste tout oyo akosala azokanga photo to vidéo azoposter na Facebook azaki ndengwa tout ce qu'elle fait. Maintenant lokola azaki pe fille kitoko ba commentaire ya mibali ba mususu kutu babo benga ye félicitations en tout cas vidéo wana ezaki kitoko magazo sala ngo wapi biloko ndengwa tous les commentaires c'est quoi relation na pe ye e bandi ko koma moi solide na koma solide Andres a ko proposer alole ofanda na ndengo zo fanda ngana za na ndako na ngana fana ngamo ko yaka déménager ya ko fana na ngai a déménager bandi ko fana na ye c'est quoi ba activité na ya Facebook wana et comment qui moi problème Andres azaki jaloux ce qui est pas normal mobile tout azaka jaloux na moi ça ligne c'est tout ce qui est comme en tant que mibali batina ba message ba yibisa ko zaki toko zoto na yo boye puis ba commentaire mon comment le déplacer ningi ba américain bazalaka azolo bela mutu boye magambo ya salité kaka boye lo biango pas ce qui est qui donc Andres akokaki yangote na bien yibisa bindo bina na beso to solo la abina zana beso to solo na makambo parce que ngabi loko Facebook oyo moi ça me plaît pas. Oh bon yo zaka na Facebook te nga na zaka na Facebook mais na zaka monta biloko live wana te
Facebook yanga yango yo soki otali tu vas voir que nazaka nanga bongo te oh non ngai makambo ne kosimba te parce que ngai nasalaka ba live na ngai soki komi ya bongo ngai nazokoka nanga pete parce que il faut pas yeba ke avoli nanga pe nazaki nanga nazape na ba vie nanga ita donc community ozolingo eto fenga yo empêcher nga soki ndenge bino moko ba landi boye bika ndenge ezalaka basi tango alingi penze eloko ndenge basalaka. Donc après ayeko promettre Andrews que non nga ozayo yonde mobani na lingi ba wana kolanda na yo te walo bana bango bilobela d'ailleurs na yebi bango te soki ndenge ni to consort ok problème ça te mais kana nous ko gérer on a comme kana on ba fandi ba même chose zo continue waka ba Facebook ba ni ba commentaire ande ça ko kiti timo lo mususu ba fandi ka boy ka ndenge zala ozo solo na yaza ka plaqué kaka na Facebook azo mozo tala nini azu phone baba ndiko wale la phone la pesa nga telefone na kwa pesa te bitumba ayoko gifler tango gifler oh je m'excuse atengi bolimbi c'est mais pour na moi c'est supporter kango te abengi chez bango ayoko tomber pas grande petite sœur na ye expliquer petite sœur na ye na maman na bango non tala mobali ngo na zwaki apeti a gifler ngai les voilà Facebook ce qui non boy bande ko papisi ban concert wana papisi ban concert eleki mais nanya Andrews c'est pas gérer qui le kambango te ici là quitté après quelques temps bah 2 jours après de qui na ya mwasi na Florida bande ko benga ya na ye benga ya benga oh mutazo téléphone te abenga ndako mutazo wati 2 jours après Andrews abengi tango bengi oh namoni bobenga ki awal mais tozo benga bino bozo yamba te non ngana zaki na musala na kena kolala na musala nani ndeko na yo akenda ki classe mikolo azana be examen donc azo koma kana butu makasi donc yango ne to yamba ki te oh ya solo mo ce qui arrive vraiment ibisa biso ye abenga akobenga base le côté babenga moto bazo zwate oh zokande tango babundaki après kobunda wana lisolo esila kite ba continuer ki lisusu makambo ya kobunda nde Andrews aye ko bomana ni Yasmin étranglé afinaki na kingo na niveau moko ke alaché fille ya Kofi tango fille ya Kofi azu fille atie na motuka akei po dissimuler corps na ye po abongisa ba preuve tango akei azuke zamba atomba motuka tombe mutuka azuna ye mutuka mususu ye wana bani kukima zamba na direction Virginie tango azokima abandi ko conduire na ya bandi ko kima siko tango la dissimuler corps ça fait que aya okanisa ki mutuka ko tumba manyoso ayo tika poussière et ça le bongo te e tumba mi moi parti musu tumba mité donc ba yeko découvrir ngo siko na ba policier tango ba policier ba yeko découvrir ngo ba policier investigation ba bengi siko ba policier investigation ba yeko ya tango ba yeko ya bandi ko investiguer ba problème ngo ba zami ko tame moto yo ils ont mené ces accidents moto kate on dirait ba bomie ba ni ba dissimuler des corps nde siko ba beti siko nani ba annonce na journal tango beti na journal siko yo ka ndenge zalaka ko toko okenda classe ba master classe bazanga kate siko master na ye moko ya classe kaka batanga na ye aye komona image tango amoni image lokolo ya Yasmin azaki na tattoo na niveau mokongo kota bassin donc ce qui batu ba yebi mingi batu ba fio balinga mingi ba tattoo bazaka tattoo souvent toki alati pantalon na c na moi likolo ya pantalon soki okitisi neti moi taille basse moko moke boye na tattoo ezaka ba place wana de mingi batiaka ba tattoo ya ba forme ya ba sio balinga penza balakisa nzoto souvent ezabazala na moi tattoo wana ezaka moi différent na ndenge asima na bassin likolo ya bassin donc siko tango bazozwa ba photo na nini na journal wana bazwa souvent ba policier mingi balinga kozwa ba photo na bilembo bazwa ka mingi ba place oyo commode bakuti ko identifier facilement de bazwa kisiko ba kota tattoo wana bazwa image pour bazwa na tattoo tango bazwa na tattoo siko master na ye batanga na ye aye ko komla wana tattoo na Yasmin te po wana ndi tattoo azwaka nde siko leki nani master na ye wana aye ko benga kanda kuna bango tango abengi ayebisi siko akwei na leki na ye ayebisi ke non
kende na journal ebimi na journal ebimi lelo na ntongo na Virginie otanga yango na journal alobi punini alobi kende kaka tala na journal mwaye na biso eza te yo kende kaka comme ça koyeba nini okuta kuna apani bufi apanika alobi sikoda sa na bisi mama na buto to kende koluka journal bakeba luka journal bakada boy ya rien na ye akofi babaki ye babaki ye babandi batange babandi kolele sikoyo na minute wana nani ya Andris azokima na ye sikoyo makambo yango esi polisi deja eza na makambo na maboko tango polisi eza na makambo na maboko bandi sikoyo koluka bayeba nani asali bakoinvestige wana bazobanda kolati bamoni motuka moko boye ezaki suspect ka ndenge ezalaka polisi bazosala mba patrouille normale motuka moko boye eleki pio policier moko ya mwasa motuka eleki mbango boye ndenge alanda yango na kolanda yango wana ezaki sikoyo Andres azaki na motuka batelemisi ye aboyi kotelema babandi kolanda na policier balandi na policier après ya telemi tango atelemi policier abimi na bule ka kembo apusa na moto yango comme ça senga ye permis de conduire na ndenge ezalaka kaka ava babanda nyonso koyebisa no ndenge ozaona monsieur bonjour comment na nani bapesi kombo owoti wapi ozoke weske oyebi kozosala ba vitesse ebele ka ndenge ezalaka polisi azoya pasolo na ye tango akomi ka pembeni boye ademare lisusu na vitesse puis babandi kokima akimi kokota akei siko kozala bloqué na tunnel mo boye tango akomi kozala bloqué na tunnel abimi siko na monduki abandi kotire siko silipsi ba policier atire ye patire ti na ba ere moko boye baye kusiko azoyeba siko abimela wapi po azaki bloqué na motuka siko ifala abima akima na ndenge makolo na ndenge ya makolo susu akomi na ba niveau moko boye liboso policier na côté gauche policier côté donc ba entouré ye azaki susu na shot donc de quoi biso mobile atali penza ke na likambo lelo bazwi ngai asali nini azwi munduki amibomi ye moko tango amibomi ye moko ba policier bazangi siko ndenge nini bakotuna ye siko ndenge ni parce que amibomi. Donc bref tobongisi mobali moko na mwasi moko nyonso nini wana Facebook parce que biloko ya Facebook bandeko na ngai ezaka ba réseaux sociaux en général mibali nyonso te bakokaka yango basi nyonso pe te bakokaka yango ntango ozolinga motu lokoyeba alingaka nini to alingaka nini te cela ne touche pas seulement basi to mibali et cela ne dit pas que to peut s'excuser que non Andrew azaki na raison to azalaki na tort et raison eyebanaka kaka na bato mibale wande bayebaka nani anza na raison nani aza na tort. C'est un peu difficile ya komicha na kati ya couple moko lobake yaza na tort yaza na raison parce que oyebi source ya problème te mais na masolo aboye tolobelaka yango na façon ya koyeba ko gérer loko parce que mutu il faut yeba ndenge balobaka na bato basambelaka bato bayebi nzambe bayebi bible balobaka tout excès nuit eloko nyonso koki kosala ngo soki osala ngo na ndenge akoleka ekonwiri yo meme kolia pamba soki oli mingi libume kosala opasi okotia mal à l'aise comme la soki po omeli mingi okolangwa kobanda kosala ba bêtise. Donc eloko nyonso soki osala yango eleki makasi ebebaka kaka meme kisi tango basala ba prescrire biso bakisi balobaka ofoza na dose boye soki olekisi pe dose na olie kebikisa yo ekobomao. Donc yango wana bandeko na ngai toyeba ndenge nini ya kogere makambo mosusu. Facebook eza mabe te, les réseaux sociaux ezaka nango mabe te, mais façon ya koutilize yango nde ekomisaka yango mabe to malamu. Donc de histoire na ngai nayebisa biso bino lelo eza histoire ya Yasmine likolo Facebook abongisa molimo na ye likolo Facebook. Donc merci beaucoup na bandeko
napesi bino mbote bisika bozali na ta bino bopesi ngai ya kolanda ngai mwa moke nabike nasali mwa minute ebele me bolimbisa ngai na kosala en sorte ke ba minute ezala mingi te. Merci beaucoup. Ciao.